bonjour. Kiambo tekenu, oso siswa, jambo enu, ezali wabino Mireille Mbula, présentatrice. Ya émission nabino réalité ya kino. Lelo na kamera nangai tutambola kina wenze ya rond-point ngaba. Rond-point ngaba ezali na rond-point oyo penza, babiloko utaka mingi ba Congo, bandundu, ezo kitela wana. Juste kaka na cadre ya kombo ya émission nenge tozolo ba réalité ya kino. Kola kisabino ba réalité, vinini ba kinoa bazo vivre na ndenge ya lelo. Alors, et comme il y a un système, il y a moi, Moussouni, 200 francs. Imaginez, Soso, 200. Et là, on y a Soso, Lieba, Soumba, Soso, Mobimbo, qui est au Lambananda, Kunayo, Soso, Moko, 24 communes, il y a Bissou et Kinshasa, Zali. Alors, Soso, Zote, Kama, il y a 24 parties. Donc, on a 200 francs, on a Zaranga, on a Soumina, on a Soso, on a Lembo, on a 200. On a besoin, on a Moupanzi. Donc, 200 francs, on a, on a 1000 francs, on a Soso. Olie Mupanzi, olie Kwis, olie Mabenga ngo Fua, biloko Moussouni nyonso na 1000 francs ozozwa yango na réalité ya Kinshasa vie ya kim. Pardon, Nzambe moko ayeba kosunga kaka, menga pe na meka kyango na Montréal, eza na cadre kaka ya réalité ya kim. Tolanda. Moi c'est Kitoko, bonjour. Bonjour madame. Kombo na onan chérie. Kombo na mama Agi. Mama Agi, oto ye na mesa na yo. Meso oto za na komine ninyo? To na komine na rond-point ngaba. Ah, donc oto za nde na rond-point ngaba. Na wenza rond-point ngaba. Wenza rond-point ngaba. Mais ma chérie, na moni mesa na yo, eza ya kotonda. Biloko mike, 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 mike. Fenomene ndambu, ndambu, uti wat. Mama, namboka, souffrance to za na ngo. To na paz. Mutu wa msusu, aza na mwente ya osomba soso mobimba. Aeka na ba mokso, ya umu to falisita Kongo. Tokata soso ba desa, na ba tuwa sapo na falisite ba. Ba papa misala malonga ya lasute na mboka. Masele nani, soso yo, ozo kata boyo, ozo kata bandambu, 200 francs. 200 francs, na 300 francs mokso. Kwa mutu pe aye, asombi pe ya 200 keye. Asombi ka moko wana peka kake na ngo. Rare, ba morceau de mtekenda rapenza mingi. Neti oyo oyo ezani nazana nunzeke. O ezani. Kwani za gorge, ba gorge ngombe, morceau moko monika 200 fa pam. Donc na koko somba pe gorge oyo ya 200. O ezani. O eza makoso, ko sala mélange azu gorge ya 200, azu makoso ya 200 zui. Puis nyons to la minjou mo pa sali mélange, on mabe na mélange. Donc on azana 1000 fa na golia gorge. O ye gorge, on ye sauce sangisi. Réalité Kinshasa bande ko balanzi na biso. Bino bozana poto, bino bolaka biloko a boy. Boyebi obino boliaka mais biso na Kinshasa 1000 francs au lieu soso au lieu gorge au lieu mipanzi au lieu foie au sangisa ngo sika moko et sali peka bien ngana Montréal to ko rata ngo te de to aussi ça na cameraman nga na osomba ngo pe bo mona ndenga o kanyela nga na o ki ko liango na Montréal et ya kini et la réalité Kinshasa nga pe kinoise na ko rata ngo te mama na nga depuis musala yo banda avantage nini o zwa na kati ya musala. Eza ni musala to sala mama musala ni ose da avantage nango e ape na perte nango po da to mesana e mo pe mo avantage ezali e mo pe mo perte ezali o bandango na mbula ni o banda to bandi nde deza yango to kokisi o kokisi na o deza na kop ya ndambunda ya kop ya ndambunda. Kinshasa, mboki elengi to kosala ndenge nini? Eza réalité. Alors, Bilili Montréal a continué ko zwela biso. Merci ma sœur.
Bonjour maman. Bonjour maman. Comment est-ce? Maman Elodie. Maman Elodie, ah, tu es là? Tu es là, Makala. Makala est à la côté. C'est la direction qui moins à Rompengaba. Ok, donc tu es là précisément à Rompengaba. Direction qui moins à. Direction qui moins à. Mais maman, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Ben, on Koweït. Koweït. Eh! Koweït, on est là, je suis là, je suis Tout est arrivé à Kala, tout ce matin à Bandaku, bateau bagarre au Teke la biso. Neti na moni cafetière, wana biso tomeka, to benga ngo mingi cafetière. Ezaki muto epe a Teke liyo yango, yo poti na mesa. Ah, na somba ki pa muto nga pe na tiene mesa na Oteka. E Oteka mape. E Teka ma. Wow, bilamba batu pe balati. Bilamba batu balati, to somba ka, to tandara pe, batu ba yero somba pe balati susu. Mama Elodie nangai to ebike mundele ndatinde la biso tombola mundela lati akangeli biso atinde li biso to yeto lati pe siko awa mama Elodie o sali system ya cop na yo moko ya ngana lati na yeko tekela yo yo potekeli mutu eh ezaka na kadra masolo realite ya Kinshasa tozana ya koloba mingi te mama Elodie ezana ako expliquer biso musala na endenge tambolaka mama Elodie obanda musala oyo quand. En tout cas, na wumeli na se na se ataba 6 ou 7 ans kana kopo na kopo yo na botse ba na misa tunaza kaka na Koweït. Mama Elodie se retrouve na Koweït hein bon muke muke ba do botse ba na misa tu penza bazolia na bango na mbongo bazolia na mbongo Koweït na otanga na mbongo Koweït ba wala na mbongo Koweït ngamo pe na olia na wala pe na ofuta classe. Mama Elodie ba conséquence nini bozala kana ngona musala na binoyo ya muto aya tekeli yo eloko yo potse na mesoteka conséquence nini ezala parce que musala nyo ezala kana mabe na malamu na ngoma beni ezala kana kati ya musala ya Koweït mabe na ngo ezala ke ta mususu mwana yibi biloko na ndaku aye atekeli yo mususu pe mwana pe mutu pe ake yibi soit tabuka ginda ka batu ayibi aye kotekela yo yo pozu osombi après quelques jours to pelke ba semaine mon aka retour et retour te benga ngo mondongo c'est mon nom te benga musuku basoda ba yende. Ah soki bomoni basoda ba yende ah basoda ba ko terme na bino ah wana ba terme ça va ça Koweït soki basoda ba ko ah musuku za na terrain wana soko bazo luka muto o muyibo ba memi ala sa muto a tekela ki biloko te benga mondongo ah te benga ngo mondongo to na de terme musuku bien mondongo. Et à cop, et à réalité, à qui nous donnons ce que Monique est. Bazoya na mutu moko boy bakangi basinga yo yebeli na yo musuku ya na terre. Eh musuku ya na terre ton so de koko ki mape. Mais ce que c'est ya yata bakeyi bazongi ba olandela okakati ateka awa na tera ki awa komane boy ateka awa. So monyo ko yebelonga na ko yeba pesuka aye ko la kisape yo bakangi yo oke pa futa man. Ce que wana pa man des ate olali. Suko man des ane il faut futa na biloko abato oyo somba ki ko na so bi $100 $100. So bi $50 $50 futi biloko naye ndeyo futa mando bimi mame lodi rotika no kopote na rotika se na zimbongo mena mito na ala mbongo te na sala projet que se na zimbongo na banoka tata balona nga na te kata ba kaloso nga ba soutien wande na tiki mena mito ono tika te pona ala mbongo te po ese nga fo fond biloko nga za na posa na sala bakanga yo do musuku e kote la yo da combien de fois déjà 3 fois bakanga nga e olali pe na soucien te na lala rate na futa nga mbongo na butunde na bimi. Mais le dit aussi n'y en a musuku. Bossi ko comme toi ça on toi l'ambongo te toi ça on pour na passe. Pour na sengo te pour le son l'ambongo na na sala ngote. Non ça j'ai quoi. Ozala kana babilo na yo moko boyo hein au bois kaka bois kaka wana mais le dit za wana. Wana musuku e kote le kutu te do l'ambongo na e na pio nyo so pa e biki e wute pa na yo. Nandenge kaka ya cadre ya réalité qui chasse au type maman Elodie poa ma bezate maman Elodie so ki lelo ozuneti mwa mbongo moko boye penza donc robo ki sano ko pa musuku na mundongo tournango pa mukongo pa opke na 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 ke ina tiki ata ko lelo se mwa ina tiki lebi na question blo na nga na tiemba mo place na nga na banisi mama otera na tiki ko zangande parce que fond yango na yate. On sait à quoi peut mousseuse. Donc on sait la quoi peut mousseuse, car pour quoi peut zati. Donc on en a choisi. On en a choisi. Faut zati pour quoi peut n'abîmer soi. Ils en ont bon et belété. Soit on a 20 000 euros vendu au camblor. Attends où tu es piaka. Au quoi quand appelle le robin maman de te bénir maman y a tout somba. Maman y a rien de loco. Pas non qu'y a tout somba. Soit on a mbongo.
obengi pe biloko ye osombi so pe zana mbongo tebisi muninga bozana pembe ni fute so to teki to kabula benefice to sala rabongo za donc na bomoko so ke loko nga zana mbongo te muninga nga za pembe ni a fute so semi 20 000 to teki to 30 000 ya kati 20 000 e benefice to kabuli 5 000 semi so pe mi fo so pe 2 000 ça n'est pas rendre benefice ma melody na yo ki avangana ko me pa na yo totongi bino nzela nzela ba ebisi biso bino ba mama ya ko wet bozalaka na même morale soki oyena li papa donga mirena na ngana li papa na nga melody e na ote katala ka mpiaka na musukupe ekotelinga na ndaku ya ndenga nzala soki mama moko abanzi kuna 2000 bino nyonso za 2000 bozana kisi zana kisi te to benga na pete zaka yo to mutulubi ba o pe ba ka oteka na biso ba bongo e banda kuna na banda ka 2000 ka 1000 francs e bino ni to ba ka ndemo ya bo benga na ka boye ba ni po pri ka moko ya bo pesa banda kuna banda ka 2000 tiko na ka 2000 e ma bo yo kana ka bo benga na ka to benga na to ba ndende to tekela ka donc maîtrise ka ya musala ya musana biso te ba sona sombi 2000 na oteka 3000 ola 1000 francs. On a pu recouter sa musuku na muto ayo teke la pote musu a sala calculer na yazo mo 4000 azonga na ko imposer 2000 ko tisipe musuku bonso yo posa na besoin bongo zo akarati so za besoin bongo zo akaka mais obiso to yebi ke bamba to mama mama ya ko wet bazana bango na kisi soki babandika ka 500 francs papa mama wo yene logo na ko wet soki moko bandelo 500 na ko se zonga na so za na besoin 2000 francs pour zo 2000 francs te ba opiso ka 500 francs ma melody lo bana ya soki za nini bande ko nyonso partout na poto ba holanda le bange soki za la sala msala ko wet la sala musala ko wet pona ala mbongo te pona na sala mbongo na sala ngote enandu ba kretcha biso makasi eza musala moko ya soni me to sala ngo kaka to sala ngo kaka po e biki sa rape biso e sunga rape biso ngo to sala po lezo na mbongo na ngebele na sala ngo te na otika na ngai na sai kopi na mususo. Voilà, il n'y a pas de saut métier, il y a que des sauts gens, comme on dit en français. Ma mère le dit à l'obi, azo sala moussala ya koweto ya moussoukou, bien ya mundongo, selon ba terme na bango moussala na moussala, et zana terme na moussou, ok na médecine, ou kouta ba médecin, bazana ba terme na bango ba benga ka ba bistouri, ba benga ka souki banini banini, mais na cadre ya kopi ya koweto, et zande moussoukou, moussoukou, bien mundongo veut dire, ou somba ki eloko mouibi, alors la police azo yana mouto ya tekela kiyo, alors moussoukou koti na terre, so zana. Nambangu zala no nambangu ne bayemba zala nambangu pande ko ne biso Felix waze kwa yebela sino musukwa ne kozwayo obisomba ke lokwa 2000 ko bimisa 20 000 francs ezaka kana kadra realite ki sa sa. Voilà, bino moko bolandi lo lenge wenze ya Kinshasa izo salema, hein? Donc ngana Montréal peto lia ki ango so ezate ya realite ya kin. Na ndenge nini to rate yango? Na zali na mi front nga, na sombi soso, na sombi quiz, na sombi mopandi. Donc neto aussi ces missions awa toke to lier peto clôturer ma solo pour que lobby to zala lisu na terrain na konzo, hein? Musuko kote la biso te to zanga ndenga ko pesa biso no ba news comme za vision news na realite ya Kinshasa mais na si merci na boss nangai mokonzi nanga moko bien ya jeune alobarane pe bien aza tendre il est tellement le plus beau parmi les boss na pesi na merci na Edgar Mokonzi merci na coach le king trésor si ma caméra za ki Moses Bait alors na pesi merci na bande ko nyonso partout dans le monde bozolanda et surtout n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne Vision News. Au revoir et à la prochaine.